Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu pe olakisa lolenge ya kosanjola katango nyonso kombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele pe kotanga kombo na Yesu oyo ezali kola bakombo nyonso. Nzambe wandima kokabola bokonzi bwa ye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satan pe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye mosantu azali. Kombo bipa etangamaka bikomba bazwaka bana. Haleluya. Kombo elongola biso na bowumbu ya Satana. Kombo na Yesu. Kombo yo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya tika na sanjola kombo na yo. Kombo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu nkolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato. Kombo elatisa mokili lamba asika oyo moto moko te akoki kolongola yango. Kombo yo ekamuna misala ya Satana lokola mosali mafuta akamuna kambila mpona kobimisa mafuta. Kombo yo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo yo ememaka lobiko epai bokono eumela ntango molai. Kombo yo epesaka biyano epai wapi mituna esukisama elemi ya bato ose. Kombo ebikisaka bokono oyo esukisama ele ya minganga. Kombo ebimisa maele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi mobondo elobama. Haleluya. Kombo etiaka makele makasi na matoi ya baye bateka bomoi na ntina ya mbongo pe na ntina bisengo ya mokili. Kombo na Yesu Kristo. Kombo basantu akala basakola. Kombo yo eningisa pe etengamisa lifelo pona libela. Kombo esopaka ngolu ya Nzambe Tata likolo na bato. Kombo yo elongisaka bayenge bene na bitumba ya molili pe ememaka pole pona kongengisa banzela ya babulami. Kombo yo ebimisaka na libulu ya mikakatano pe ya kolela. Kombo ekausaka pinzoli na miso ya baye bazolela. Kombo ezongisaka na bomoi oyo si ekufa pe si ekauka. Kombo ezongisaka na bomoi ata osi ekundama. Kombo ezongisaka na bomoi ata miku ya kokauka. Kombo yo etanisaka tongo na mitema be bazomela na kati ya molili. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo etangamaka ntango nyonso solo. Kombo ekomaka elonga na mitema ya babulami. Epai kombo etangamaka makambo ebongwanaka. Epai kombo ezotangama mituna ezozwa biyano. Epai kombo etangamaka. Haleluya. Ezalaki pasi ekomaka pete. Epai kombo etangamaka. Haleluya. Epai makambo emonanaki pasi mituna emonana pasi epai na bato mayele. Kombo na Yesu Masiya ekomisa yango pete. Kombo yo ememaka esengo pe koseka na bilongi oyo ebeba na ntina mitungisi ya pasi ya mokili. Kombo na Yesu. Kombo Nzambe Tata. Kombo eningisaka misala ya Satana. Kombo ezongisaka na bomoi. Kombo ebengaka na kozala eloko etikala kozala te. Kombo ememaka esengo na bilongi eseka kala. Kombo emema assurance na mitema ya bato. Kombo emema lobiko na bomoi ya bato. Kombo emema elonga na kati ya bomoi ya bato. Kombo ezali kona bakombo nyonso. Kombo epai etangamaka makambo ezobongwana. Tika tosanjola kombo na Masiya. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Mbote Shalom, chers auditeurs de la radio Parole Vie, la RPV, chers papa, chers maman, chers membres de la famille, vous qui aimez cette radio Parole Vie, vous qui la soutenez bien sûr, et vous qui aimez votre émission Parole Vie, une émission à caractère évangélique, animée souvent par votre humble frère, le frère Herbie, pasteur, le fils de mon père Jean-Paul Mayata, pasteur de la foi. Merci papa, merci maman, je l'ai toujours dit,
Je suis le prédicateur de la bonne nouvelle. Nazote ayo papa, naote ayo mama. Sango malamu ya Yesu Masia Nazareth nzambe moko tondimela nzamba solo pe abomu. Il est écrit, l'homme ne vivra pas seulement du pain, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Oui, bien sûr. Nous en avons lipa pona otonga nzoto. Mais tout ce qui wana te. Nous en avons plus à liloba pona kotonga bomoto na biso. Kotonga biso spirituellement. Parce que Job dit dans 3 des versets 8, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Ce n'est pas ce que nous voyons. Et ce n'est pas non plus ce que nous pouvons toucher. Donc en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Merci papa, merci maman. Bandoko bozami porte à travers le monde entier. Oboza branché na Radio Parole Vie. Bebo Kati Pongi na RK Pro TV. Na Chiffre 9 TV. Topé na DLF TV 2. Tika bolingo ngolupe bolamu. Ya Yesu Masia Nazareth na Lissunga Molimo Mosanto. Ezanabino longo où que vous soyez. Chers auditeurs de la Radio Parole Vie, na bondeli au papa, maman, ceux qui penza ko sambela, yamboto kota, na message na biso mokolo lelo. Seigneur Dieu de grâce, topé sur merci. Pona sango malamu elingi teyama. Il est écrit, sango malamu esengeli teyama bisika nyonso bongo, sukande koya. Makomelobi, dans le dernier temps, Seigneur, personne ne dira à l'autre, connais-tu la loi de Dieu? Parce que toi-même tu vas écrire tes lois dans le cœur de tout et chacun de nous. Seigneur Dieu de grâce, merci pour ces moments précieux, importants que tu nous offres à écouter ta parole. Car Jérémie dira, j'ai recueilli tes paroles et je les ai dévorées, et tes paroles ont fait la joie et l'allégresse de mon cœur. Ce n'a fait assez que cette parole, Emema, Esengo, Elikia, Namutema, Yandeko moko aza branché na tongo lelo, oazo salo confiance. Bongo na petelingonga oyo kaka pona lokumu pe nkembo na yo Masia Yesu. Bongo na kombo no Yesu Masia Nazareth nde tobondeli pe tolobi. Amen. Merci papa, merci maman. N'enga te partager un thème ce matin. Je sais que ce thème par la grâce de Dieu nous bénira. Le bananzambe bimakapamba te bien aimé. Le bananzambe eyaka pona ko enseigner, ko corriger, ko instruire, pe ko mema biso na bonne voie. Parce que la Bible dit, toute écriture est inspirée de Dieu, pas des hommes, pour éduquer, construire. Bien-aimé de le Seigneur, enseigner et pour nous amener dans la bonne voie. C'est ça l'objectif de cette émission ou de ces messages de ce matin. Et on a appelé objectif à l'île Banzambe. Le Banzambe est lokola matala tala, est lokola miroir. Oyo okomimona kaka lolenge ozali. Oza mwindu olukatobi mapembe na kitala tala. Oza pembe olingatobi ma mwindu. Miroir etalisaka mutu lolenge azali. Bien eza ko produire o mutu azali mais liboso na ye po amimona. Na bongisi sika tel. To mona ngo plus na bandeko basi. Bien aimé, bazwaka ton liboso miroir po ami bongisa malamu. Bien aimé, Dieu nous parle parfois na banzela mususu o toko chakate. Pendant que ndeko azozwa ton na miroir, amitala ami bongisa yambo bima na miso abatu. Esengeli na biso pe tomitala malamu. Tomitala bomo na biso malamu na nzela liloba na Nzambe. Est-ce que likambo ezokomelanga? Nde Nathalie ezanga mnaza na base ya likambo yango eza bitumbaka ezota na ngambo ya Satana waza ko utiliser bato na ye. To ezali nzela o Nzambe azolekisanga po lobi na mona nkembo. Oui. Bien aimé, mutu ye moko sengeli ayeba komituna mituna lolengi wana. Mon frère, ma soeur, cher bien-aimé de le Seigneur, n'enga te partager un thème ce matin. Oezali Nzambe Yabato Babosana Bango. Mon frère, ma soeur, il y a un Dieu.
Bien aimé na mukili mutu po lokote loko fezala ya motuya ozomona tina na yango. Bien aimé mutu lokotaka eloko o ayebi valeur nango. Eloko mutu ayebi valeur nango te ata monongo na balabala a importance te ya kolokota yango. Pourquoi? Parce que ayebi utilité to pe utilisation na yango te. Bien aimé dans le Seigneur, ezabilo musuto leka na balabala to monango moins important. Ezabilo musuto leka na banzela to monango moins important. Pourquoi? Parce que to monango utile te po na biso. Mais eloko eko kozala petan mususu inutile po na yo, ekoki petan mususu kozala utile po na ndeko mususu. Bien aimé, les dieux des oubliés. Ezana bato bena mukilio basala pe bato bolamu. Lelo bato bango basala bolamu babo sana bango complètement. Bien aimé, au sala tamsu bato bolamu mais bato babo sana yo. Bansu ba futa voire même à monnaie de singe. Bien aimé, kasi yango te ekoki ko pekiso ko bana ko sala bolamu parce que la Bible dit o azo sala malamu a continuer ko sala malamu. O paso sala mabe a continuer ko sala mabe. Kasi basosola ete moko na bango bakufuta makolandisa ma misala o bazo sala. C'est-à-dire o azo sala mabe a futa na mabe o azo sala. O paso sala malamu a kufuta na malamu o yazo sala. C'est ça. Bien aimé, ezama kamsuto salaka bolamu suto salaka na vie. O tamsu batoto sala bolamu bango te batu bakozongisa la biso yango. Bien aimé dans le Seigneur, tamsu zela bolamu pa mutu mo sala bolamu mona yango to lemba. Kolemba te mon frère, kolemba te ma soeur, maman papa. Continuez. Le bito tikate na kusala bolamu. To sala bolamu na tongo, to sala bolamu na moi, to sala ngo pe na pokwa. Ezana bato belé ma pambole kangama. Pourquoi? Parce que na salisa bato trop. Bato bafutanga monnaie de singe. Na salisa bato mingi. Yangonga na lemba nanga. Bien aimé dans le Seigneur. Ma comme le bito lemba te ko sala bolamu. To lemba te ko sala bolamu, cher bien aimé dans le Seigneur, chers frères et sœurs. Chers auditeurs de la radio Parole Vie, il y a DLF TV 2, il y a RK Pro TV, et il y a Chiffre 9 TV. De cause à brancher Nathan aux gens d'habitude sur WhatsApp, bien aimé dans le Seigneur, la radio Parole Vie, ko lemba te bosala bolamu, ate batu babosana yo. Bien aimé dans le Seigneur, batu bako bosana yo, mais il y a un Dieu. Ah ko bosana, oublier c'est quoi? Oublier c'est aussi négliger. Ozala tam susu batu babosana yo. Osalelo komo songolo o marka mitema batu. Osalelo komo ko songolo. Oh futelango top etan mususu primo ko songolo. Bien mais dans le Seigneur, on réaliser batu babosana yo. Imagine comment complètement effacer liboso batu. Bien aimé, batu babosana yo. Batu ba perda ba souvenir à malam. Yaya, oh sala. Et arriva qu'à parfois de moi sala babolamu ebele. Mais à commettre erreur moko mukie, lokola zamut. Nul n'est parfait dans ce monde, bien-aimé. Nul n'est parfait sur cette terre des hommes. Mutia kokazatin. Bien-aimé. Tom so sala babola mwebele. Batu babetela o maboko. Mais au sala erreur moko mukie lokola mutu. Bien-aimé dans le Seigneur. De batu babosana bola munyoso sala. Ya tika babosana. Tika babosana bien aimé, tika batu babosana yo. Tika batu batika yo. Mais il y a un Dieu qui ne t'oubliera jamais. Ezana nzamba babosana kate babolamu tozo sala. Pona même nzambo, même pona batu mususu. Mais bolamu sala ke pa na nzambe. Na musala nzambe. Kosunga même de quoi ça pene na wana o akele lipato ya kolata. Akeli ma komela. Tu peux veuve moko songolo, tu peux orphelin. Bien aimé dans le Seigneur. Batu bako bosana yo na bolamu sala, mais il y a un Dieu qui n'oublie jamais. Merci chers auditeurs de la radio Parole Vie. Nanga totanga mukanda na Genèse chapitre 41. Totang ensemble nabino. Bien-aimé dans le Seigneur. Na bondeli openza. Opesanga matoi na tongwa lelo. Bakomanza mbelo bibwe. Na livre Genèse chapitre 41 tout bien verset 9. Alors le chef des échantillons prit la parole et dit à Pharaon: je vais rappeler aujourd'hui les souvenirs de ma faute. Pharaon s'était irrité contre ses serviteurs
Il m'avait fait mettre en prison dans la maison du chef des gardes, moi et le chef des panetiers. Nous eûmes l'un et l'autre un même songe dans une même nuit, et chacun de nous reçut une explication en rapport avec les songes qu'il avait eus. Il y avait là avec nous un jeune hébreu, esclave du chef des gardes. Nous lui racontâmes nos songes et il nous les expliqua. Les choses sont arrivées selon l'explication qu'il nous avait donnée. Pharaon me rétablit dans ma charge. Il fit pendre le chef des panetiers. Pharaon fit appeler Joseph. On le fit sortir en hâte de prison. Il se rasa, changea les vêtements et se rendit vers Pharaon. Bien-aimé dans le Seigneur, le solo tozo beta et le solo, il y a Joseph. Joseph, c'est un jeune hébreu. Mutu azaki na elamba ya ba couleur rebelle. O tata na ye Jacob a salelaki puisqu'il l'aimait tellement. Jacob a kolinga plus Joseph. Abotaki na bompaka. D'ailleurs, a salaki elamba ya ba couleur rebelle. Et même qui jalousie na bande ko na ye mibali. Bien-aimé, tu veux cela Joseph malamu comment? Ba teka ki pas bande ko na ye. Bon bazwa ki elamba ba couleur rebelle ana bien-aimé dans le Seigneur. Ba bomaki nyama. Ti ba pakula ki ngo makila nyama o ba bomaki ba présenta ki ngepa na Jacob en disant tala mwana linga kaming tala mwana oyo osalela elamba ba langi ebele nyama zamba apandiye abomiye tala elamba ngo etikali. Jacob alela, il était en deuil. Pourquoi? Parce que son fils babande ko linga mingi azwa ki nouvelle qui a koufi. Bien-aimé, ezana baltebele ole la mutumo songolo nzoka mutozo le na azane na bomoy. Bien-aimé, Jacob il était en deuil. Mikolebele azaki na kati na kolela. Pourquoi? Parce que ba pesa ki une nouvelle ya mabe alors que sango mabe na kati zala kité. Joseph a tekama ke pa na Potiphar. Bien-aimé, na sima ko tekama pa na Potiphar to bil sura malamu lo lenge mwasi ya Potiphar alukaki akabola mbetu moko na Joseph. Lokola Joseph andait kobanga nzambe. Il craignait Dieu. Aujourd'hui, c'est la chose la plus difficile. Bien-aimé dans le Seigneur, Joseph abanga kinzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Ezabilo msuna vie, so kanisango passe en or. Et ko kangelo grande porte paix à destinée. Nabo motobwe, Joseph azaki mupaya. Il pouvait aussi céder. Mais Abaki, je ne peux jamais céder. Je suis un hébreu. Je crains Dieu. Joseph était une personne intègre. Était une personne qui craignait le Seigneur. Bien-aimé, Joseph. Natina kobanga na enzambe akota ki boloko. Bien-aimé dans le Seigneur, azaki na prison. Bongo li solo tozo tanga. Eza li solo ya basali mibale ya roi. Topé à Pharaon. Parce que Pharaon c'est tout simplement un titre honorifique. Na Égypte. Bien-aimé dans le Seigneur, Pharaon a une dot. Dot wana ezaki na mutu moko te azaki na makoki ya ko expliquer yango. Azalaki na makoki te ya ko expliquer ndoto. Bien-aimé. Mutu ko expliquer yango azalaki te. Oh! Ba serviteur nemi balé bazaki na kati ya boloko moko na Joseph. Bazaki na kati ya prison moko na Joseph. Joseph na kati ya prison comme qui même chef ya ba prisonnier. Cher bien-aimé dans le Seigneur, et quoi arriver na butu moko bazui bandoto. Bien-aimé, butu moko même nuit bango mibale ba serviteur panetier na e chanson muto servaka roi masanga tope panetier muto bien-aimé s'occupera na mapa tope ba gâteau oh non ce tel makamba domaine à farine. Bien-aimé, ya roi baloti ndoto bango mibale. Pourquoi? Parce que basalaki mabe et pas un roi. Roi tindaki bango na boloko et pas Joseph azalaki. Bongo na butu moko bango mibale baloti bandoto. Bien-aimé, ndoto wana il a fallu bazo explication na yango. Muto pesa explication azalaki te. Bongo Joseph a teli bango. Amoni bango bazalaki na visage ezalaki tellement abattu. A tenu bango pona nini boza abattu comme ça. Babito ju sanche biso mibale. Panetier apesi ndoto na ye. Et chanson pe apesi ndoto na ye.
na kopesa bandoto bango mibale bien-aimé dans le Seigneur bazu explication ko landisa mana o bazu ki lokola ndoto na butu moko bango mibale bien-aimé bongo na explication o Joseph apesaki et kokisamaki abaki yo panetier lokolo zaki na pania mapa bandeke bazolia yo bako pondre yo bako boma yo ozongela su musala te bongo e chanson roi ako rétablir yo na charge na yo to na responsabilité no ya kokabula masanga. C'était comme ça bongo et salema ki kolanisa ma interprétation à songe o Joseph apesaki bango bongo e chanson azaki rétabli na charge to pe na service na ye. Bien-aimé, et chanson abosana Joseph akipali sous Joseph te abosana muto apesa explication en ndoto. Mon frère, ma soeur, parfois tu me suis ce matin. Il y a des gens qui t'ont oublié. Bato salabola mon avis babo sanayo. Bato orientant na vie babo sanayo. Bato tamsou mon frère, ma soeur. Tamsou Hollande bison étranger. De komoko sunga orienta. Pour comme namboka moko songolo. Opesa makanisi malam. Tamsou bimisa ozaki nango lokola ba moyen. Ocha Angers. Ponde kwana a se retrouver ne sika moko ya malam. Bien mosala yango. Mais la même personne. O orienta le lo comme neminayo. La même personne. O sunga le lo comme neminayo. O sunga ndekwana. Bien-aimé. Po azalibala wana. O sera témoignage à malam. Le lo ami commissaire neminayo. O sunga ndekwana po kota d'entreprise et pas au salaka. Le lo a comment ko salba faux témoignage. Po yo longwana musala ya tikala. Bien-aimé dans le Seigneur. Batu babo sana bolamo sala. Ba comment on a plus d'erreurs autant muso kometa. Chers frères et sœurs, chers bien-aimés, orientant de comment songolo, na musala moko songolo bien-aimé dans le Seigneur. Batu babo sanayo, tika batu babo sanayo, tika batu ba négliger yo, mais il y a un Dieu qui ne te négligera jamais. Orientant de comment songolo, ndeko a ndeko zo souffrir, tika na joie na betela ta match. À côté na domaine tel, na orienté, na l'accès musala, ne sika fanda kananda, ne sika senga ka. Nalakise ko péché, nesika na kabela ka mbisi. Nalakise ko sala lipa, nesika na kabela ka lipa. C'était ça bien-aimé qui mutema bolingo, mutema malam o lakise pa na batu lelo. Batu zo futa monnaie de singe, batu babosa na yo. Batu bakipa côté. Okoma so fandi loboko na litama na sala mukili yango nini. Kaba ndeko nanga babalukelinga. Kaka bokilo na sala malam, o na sombela ka biloko. Bokilo o na linga mingi, kaka basemeko na linga ka mingi. Kaka chef oyo, kaka ba collègue, kaka employé oyo. Berbe tom sou batu babosa na yo. Kaka collaborateur oyo, kaka mwana oyo. Bien-aimé batu babosa na yo. Mais il y a un Dieu qui ne t'oubliera jamais. Merci chers auditeurs de la radio Parole Vie. Tikangolo bolamu pe bolingo, ya Yesu Masha Nazareth nzamba solo pe abomoy ezali kolo na yo. Je l'ai toujours dit. Kolanda message aboy na suka nango. Zoatan ko yebisa nzambe liloba. Loba Seigneur, na sala batu bolambe batu mukili e bosana bolam na sala. Batu bakoma loba mabe na tina nga Seigneur, yonde kata likambo nanga. Na sala mutu mabete na mukili. Na zokisa pe mutema mutute. Na sala mutu mabete Seigneur, mais tala lo lenge mukili zo futanga. Bien-aimé, prends ton temps de dire quelque chose à Dieu pour ton cas. Zoatan ko yebisa nzambe liloba. Na tina problème na yo. Natina circonstance parce que le banzambe bimaka pamba te. De kopo samena biso na WhatsApp, prends le temps et ko partager ma tea oyo. Yesu Masha Nazareth ozanga te ko salo bolam. Ozanga te ko sunga yo. Ozanga te ko longiso na nyoso za ngolo kola bitumba. Merci papa, merci maman. No batango nyoso na sima kola na ma tea o partager yango. De kopo simbami okokomela biso na plus 43 89 75 70 917. C'est que Soumassia Nazareth Nzamba solo pe abomo ya pambola bino. Je dis un grand merci à l'ingénieur Chris Kundenga. Enoch. Merci ingénieur Jeksa Pemba Mayamona. Merci de Kores Kangi RK Pro TV. Tika Bolingo Ngolu pe bolamu ya Yesu Massia Nazareth zaliko na bino. Merci que Dieu bénisse. Au commencement était la parole, et la parole, Christ. Radio Parole Vie. La radio qui donne la vie à travers la parole. Zambe. Nasali mokili onini na kimi kichasa makambu.
nazongi suna mboko yo biloko ekei bakoli ekei ngai bakoli na ngai bakosi mais likambo nini bozolela yo mona nzela zinanga makambo na makambo bana poto basungi nga bakabeli nga babiloko ndenge na ndenge lakisaki biso kuna agence yango ezalaka agence te lupango ya bato omoni na France mobimba Europe oyo surtout na Île-de-France agence eza kaka moko FB International mutuka na cheki ekei ngai omoni FB International yango yeyo ramassage yango moko omoni FB International yango FB International eza kaka na Congo Kinshasa kaka te sikoyo ebakisi pe ba voyage ya Angola. OK lelo pe bato bazotia même express awa na France bato bazwi na Angola ebongo mpona biso to pe bayenyonso baza pe na mbongo na FB International transfert ya mbongo pe salamaka soki otie na 12h30 12h31 moto azwi même na Angola soki opesi mbongo awa na France ndeko na azwi a partir ya Angola pe mosala nzambe évangéliste kosi na nina tuna yo moyo ezala moto aza na mutuka ezala moto oyo asombi eloko nyonso oyo aza nango posa danilité ya kanda na kati ya FB International ezala mituka totindaka FB International nandimi nasali erreur kobanda lelo vi na ngai kotinda biloko na Angola na Kinshasa nakobanda kosalela agence FB International epai ya Fiston Basende otelemela FB International façon nakopakolela ye akozapa. Abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV.